Allo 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 ya Eliane ya Eliane ya Eliane ya Eliane eza nini mama mama mwasi moto asambwaka Eliane bandeko na nga eza nini na mwana mwasi oyo nzambe alola eh oyo Jezabel o oh, to nini nzambe na ngai mwasi moto asambwaka mama pesa position pesa position Eliane pesa position e bandeko eza nini Eliane eza nini Eliane pesa position mama eh oyo makambo toomona oyo Eliane mwasi moto asambwaka mama kolanda makeup te kolanda makeup te mama mwasi moto asambwaka kolanda makeup te kitoko esilaka mwasi aza lokola fleur efanaka mama pesa position pesa position Eliane pardon na yo eza nini yango bato bapema lisusu te eh? makambo bato bazoya kaka na bafiance na internet yo ezoteya yo te eh? bato bayeli biso bafiance na internet suka na yango ezosuka wapi eh? ata mpo ozwi fiance yango ya yo okobomba fiance na yo te mama foyela biso ka na internet mpo tosala na yango nini sikoyo lokola oyeli biso rorobo na internet e après likolo na yango likolo na yango kasi eza nini lokola oyeli biso rorobe na internet so ozwi fiance na yo kobomba fiance na yo mpo na yo na bafamille na yo te fo oyela biso kaka na internet mpo tosala na yango nini ya Eliane ye mama mwasi ya efanaka mama kolanda makeup te makeup esilaka mama mwasi ekomaka na moma moko boye ata otie crayon ezosimba te ata omati talon ezosimba te ata obwaki bassin ezosimba te mpo na nini mwasi aefanaka mwasi aza lokola fleur mama apesa position pardon mwasi moto asambwaka mobali asambwaka na ye te ya Eliane eza nini yango mama na yo bino baluba oyo na 2020 oyo tokopema te emata ekita baluba ezonga kuna baluba basalaki baluba bazongisi ya mitakala nde ya mitakala ya bafiance nde ya bafiance eh? eza nini yango mama eza nini yango na yo yoka soni e yoka soni outaki kosala video na papa ya depute oyo olakisi biso fiance oleki mpe na baparent na yo na baparent bazoba oleki mpe na baparent na yo olakisi biso fiance ale wana lisusu te akoma mabe aloyeli biso osu rorobo e mama oyeli biso osu rorobo eza nini yango na yo mama eh? Pesa ata ba parents no respect ko. Boni kofingisa ba parents na yo boye ya Eliane. Pesa ata ba parents na yo respect eh? Ezalaka nini yango na yo? Eza nini na yo eyoka soni e kitoko esilaka mwasi aza fleur aefanaka aefanaka pesa position mama e mading Moïse Mbiye oyela biso moto soko olokota ye wapi vraiment eh mama boni boye ko bato bakopema lisusu te makambo ekomeli bato bayaka na bafiance na internet yo ozomona yango te eh? epuis na autorisation nini oyelaka biso bafiance na internet mpo tosala na bango nini mpo tokende na yango wapi ozwi fiance na yo bomba ye mpo na yo mpo na famille na yo biso bato ya internet tokende yango wapi mpo tosala na yango nini mama eh? En tout cas, non, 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 pardon. Pardon, mama, mwana, mwana, mwasi oyo azanga soni oyo nzambe alola. Eh? Mwasi oyo azanga soni oyo, mwasi ya ndenge nini azanga soni oyo, mama. Oza esu mineur te. Je suis mineur. Je suis na ba français wana oyaka nango lokola mwana popi batie na courant. Je suis mineur. Oza esu mineur te. Alors, mama, pesa position. Lokola oyeli biso rorobo zala na rorobo jusqu'à la mort vous sépare eza toyela biso lisusu cinquième fiancé toboyi ye tolembi bafiancé ya Eliane tolembi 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 pardon tolembi ye Eliane pardon yoka soni yoka soni ye yo moluba oyo yoka soni pardon e mama non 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 nga namona na nga na bato ya misu makasi oyo ya yo mpenza eleki pardon eleki eleki mpenza oyo mwana mwasi ya ndeni azanga soni hein mwana mwasi ya ndeni azanga soni mwasi azanga soni boye vraiment oyelaka biso bafiance na bato yango bazoyambaka oyelaka biso bafiance bato nyonso na mokili oyo bazwi mpe bafiance baye na bango te mpo ani yo oyelaka biso par bafiance toboyi tour oyela biso à la mariage toboyi fiance tour oyo yela biso à la mariage fiance wapi wapi esika eh, video asengaki loboko na fiançaille eh? toboyi ye pardon mama yela biso à la mariage tour oyo pardon toboyi toboyi pardon mama bisous bye eh.